ebele ba yebite utamokile kelama esalima mibu ebele olelo yebanite esalima mbula ebele uyumotomo kwa yebite. Esengo pesa yetundi biso penza okacha mitema ya kuzali susu liboso ya ba etando na bino mokulu mwalilo na kati ya emission na bino mokulu mwalilo sika wapi to yakali susu kweba bongo manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso bayindo totondi bino penza botondi peto pesi bino bambote mingi na bino nyonso balandi ya vamo television bino wana boko pesa kabiso tango pengonga na bino ya kulandaka emission na bino na bisika nyonso ibozwami bolandaka biso bomo mesano awa na République démocratique ya Congo bolandaka biso libanda ya mboka na biteni nyonso iye bino bozwami totondi bino penza botondi bomo mesano peto pesi bino bambote lisusu penza ya mingi na bisika nyonso iye bozwami solo tango pengonga ekoki oyo wapi tokoyeba kama naka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo tika to simba babuku na bikomeli na biso na tina ya kokoma ete mokolo malelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwansona mwatuku mibale na misato kaka na sanza na biso ya mwambe eleko ya misato tozali bongo eleko ya kintombo mobu mokama na tuku misato na misato na kati ya manaka na biso baindu we balani bongo na manaka ya bapa ya mokolo malelo tozali bongo vendredi le 29 avril 2022 balandi ya vamo television kone la bongo sanza yeto zali ezali bongo sanza ya mwambi eleko yeto zali ezali bongo eleko ya misato eleko ya kintombo ezali eleko monene oyo epai wapi bamvula ekonoka kapenza ya makasi pe mwa mingi kone la bongo manaka na biso kone la bongo eleko tozali nde tokosenga kana bino balandi ya vamo television pona kokebela makama ekoka bongo penza koyingela biso te okati ya mabota tika wana toyeba bongo na kolengela lisusu bandako bisika tovandi na koluka ba mesure ya koyeba kokanaliser bongo ba mai po ete ekoka bongo kokreye lisusu te ba katastrophe oyo ekosalaka ete mabota na biso ekoka kovanda bongo na kati ya bambeba nyonso wana nde tokolona bapelouse tokotimola mabulu tokokanaliser mpenza ba mai na lolenge yango elongo bani ekomi kokende na suka kasi ekonoka kabwali komona bamvula ezali konoka mokolo nyonso pe ya mwa mingi po ete badega ezala te tomilingela matono mingi na bino balandi ya vamo television tolobaka na kati ya manaka na biso baindo tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso mikolo tuku mibale na mwambi na kati ya sanza mikolo kama misato na tuku motoba na minei na kati ya mobu mobimba lisusu twakala bongo na bopemi ozali bongo semaine bopemi sambo na kati ya sanza bopemi tuku libwa na moko na kati ya mobu basanza zomi na misato pe bileko mitano wana nde bulai bwa manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo soki penza bankoko somi kozala bozangaka te na kokontakte biso na banimero ezali bongo afishe mpona kozwa bandimbola ya malamu kondela bongo manaka na biso lolenge yango ezali bongo kotambola tika lisusu biteni nyonso iye bozwami bande vamo television tolobaka na bino na nzela ya manaka oyo na nzela ya emission oyo nde ekosunga bino mpo boyeba lolengekani manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko ya baindo ekotambolaka tosukaka biso na bino wana te balandi ya vamo television tokoyaka lisusu oboso babino na nzela ya bitando mpona kotombela bambotama elamu elamu mpenza na babotami nyonso ya mokolo malelo na bisika nyonso ibozwami totombeli bino bambotama elamu bambutukulu ya mbote tata mokeli akanisela bino na kobakiselaka bino mikolo ebele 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 na kati ya bomoi na bino na ntina ete bokokisa mayebosila ekoya na yango na mokili na esengo nyonso tika tokende kotombela bongo mbotama elamu epai ya kilandi itoni ya olenga mwese bango kuna na eteni ya mfwa kilandi itoni totombeli bino bambotama elamu bambutukulu ya mbote tata mokeli akanisela bino na kobakiselaka bino mikolo ebele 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 mpenza na kati ya bomoi na bino ntina ete bokokisa mayebosila ekoya na yango na mokili lisusu tokende kotombela bongo bambotama elamu epai ya nengwa mabuku kimpa vita wana mosali monene mpe nsadisi ya mokoko oyo na kati ya religion africaine vuvamu nde totombeli bino mpenza bambotama elamu bambutukulu ya mbote tata mokeli akanisela bino na kobakisela bino mikolo ya mingi na kati ya bomoi na bino elongo mpe lisusu na bino babobotama bongo mokolo mwalelo bino banso totombeli bino bambotama elamu bambutukulu ya mbote tozonga kuna epai ya nkumungala totala mpenza bonzenga bwa bino mpe totya baloyembo oyo tokosepelaka bambotama
ya mokolo na moko to sepela ilongo na bino lelongo tama nayo lelongo tama nayo lelongo tama nayo lelongo tama nayo sepelina mbutama nayo lelo to sepelina mbutama nayo lelo to sepelina mbutama nayo lelo to sepelina mbutama nayo lelo Lelombo tamana bino lelombo tamana bino solo to yembela bino biso ba to fandi bongo na bandako to tombeli bino disusu bambo tamai lamu bambo tukulu ya mboti bino peli suba ko sepela bongo to tombela bino bambo tamela na form television trobaka manaka na bino e komela biso avant 48 heures na direct ndo bosomi ya baindo bo contacter biso na ba numéro zeli bongo affiché na CA et ndo form television pona kozwa ba coordonner malongo e kosunga bino boye ba ndenge nini boko sala poete to yembela bino pe to tombela bino subongo ba mbota mayelamu na vamu television isusu ba mbota mayelamu ba mutukulu ya mbote solo balandia vamu television biso na bino ya mboto ka bona to kosunga ka kuna epai ya nkumungala kotala nini balengeli biso lokola video du jour ya mokolo mwalelo na tina ya kozwa moko ya aditea isika na bino nkumungala biso na bitukuta na sima ile bola ba dirigeant européen ba tuta katolo na ba kalite oyeza na kati na mboka na bango oyezokela lolenge moko na ba dirigeants asiatiques lelo président chinois soki abeli to ministre abeli eza l'indien akoya na afrika te akokende kaka na ba mboka na bango kuna kozola traitement sur place lolenge moko pe na europe me ba dirigeants africains soki babeli to ba tambongo ya afrika soki babeli akokima kambango wapi na mikili ya poto lobi ezalaki Suisse lelo ekomi Inde na Chine mpona nini bazokela makabo maye maza na kati na bango nde ezali konsidere na baninga na bango bato mpe baza koapuye yango nzoka epai na biso konsiderasio ezalaka te kasi kobundisa mpe kokwesa likabo ya moninga koyina ngo koboya mpe yango kozanga kosunga toko pesa bino ndakisa mibale to misato tozalaka na docteur moko na hôpital ya Kisantu kuna na Luke bakako benge docteur Matondo azalaka orthopède ya makasi elingi kolobani azalaki na likabone ya kobotama kasi azalaki kosalela plâtre uti poto bisalelo euti poto basunga yete bakelela ye bisalelo te mpe basalaki te ete asala eteyelo ya ye moko laboratoire ya ye moko batyeli ye misolo mpo te akela ekole ya orthopédie po ye aza deya na likabo yango ya kobotama makila wana akopesa ngo na mwana na ye to na kati ya bana na ye bakobotama mpe na makabo wana sikoyo esengeli akabolango na reproduction na physique apesi na makila mpe na kotangisa asali reproduction spirituelle na lolenge wana lelo docteur Matondo akei kasi laboratoire clinique omoni centre wana ya kokela bakisi ya kokela bisalelo ya docteur Matondo mbele ezokoba lelo mbele baye bazobukana makasi
bazokende Inde te bakeyi Chine te bakeyi pe Suisse te ndele bazali aka na Congo tozali na ndakisa ya ophtalmologue Kilangalanga docteur Kilangalanga ophtalmologue azali kosalisa miso baza kopesa misolo te baza kosunga bango te po bazala na laboratoire oyo esalaka bakisi po bazala na laboratoire ya ba recherche ndenge nini bakolisa koyekola miso ndenge nini bakokela ba gelé transparent ndenge nini bakokela bisalelo oyo ezosala te lelo ndenge azali kosala na ophtalmologue na ye soki lelo docteur Kilangalanga azali na Cécile pe tozongisa lisusu matondo mingi na bango meni songa nzela mfumu kusu kyambu nzela mpanda na Angola moko bimisala ya 1921 mokitani ya mfumu kimbangu solo tulobaka na kati ya matia na bango ya kulunguleza lakate ya kubakiseza lakate tozo yango kaka toti yango na centre ya bomo inabiso upe kukumba bongo mbongo na tango tali kolanda tobimisaka mingi ya mutu ya oibimina maloba na bango pe na maito sidibo kolanda ekumba lisusu bosu soli bwana pe mayele na kati ya kozana na biso matondo ya mingi ezonga lisusu bongo na ekipe tekniki mobile vom television bakosunga biso tango nyoso tokomela bino na bonzenga nyoso liboso ya ba etandela bino tosungamaki na tatambala mansadila kuna na sima ya kamera pe longo bongo lisusu na kumungala na filmia na eteni ya montage emission na bino mokolo mwalelo sotango nyoso bozwi biso na sima ya ngonga tosimba pe toyeba ete mokolo mwalelo li bongo mokolo monsona ya 2023 sanza ya mwambe lekwa 23 ya kintombo mobu monkama na 2023 na kati ya manaka na biso baindo pona biso na bino tokokutana lisusu mokolo malobi na kati ya manaka na biso bomo misano kimya ya fumuki mbangu okati ya mabota na bino botikalama. Oh, hallelujah, banite. Isani bambula hebele. Uyu moto mokwa.